Bonjour, bonjour, bonjour. Tonton des enfants, nos koyabana, toujours, na vobi sabino bande konanga. Bo s'abonner massivement, nazo mona ba abonnement na bino te, boza ko décevoir nga. Bo s'abonner awa massivement, soki boza ko sepela na ba vidéo. Naza ko lakisa bino pe na ba image ya boye. Et sale mate na ba na communauté na biso na osala yango tozo solola. Mais boza ko pesa nga abonnement te, bo like pe ba vidéo. Naza ko yebisa bino lelo sika pourquoi Edi Badiata a triché a beti de mère officielle. Kanda yango ebandeli wa problème yango ebandeli wa na sina lobi yango na vidéo ya liboso. Mais pourquoi a eko pona kaka de mère officielle camarade ya nana ya nana Buduba? Pourquoi aponi kaka camarade ya nani ya mwasi na ye? Ba vérité naza ko pesa la bino yango. Bo sabone, bo koto, bo koto, bo koto, eloba patriarche na biso ya ba kombata, bo kechua yambo, bo koto, bo koto, bo koto. Yango sika, ba verite na za kwebi sabino, purkwe kopona kaka mutu wana. Edi Badiata za blese na mote mama, kasi bino boza kukoprandre te. Edi aza blese makasi. Soy botali nanyo nati lokole o babeta eneti mwana muke na poto nati lokole wana azam azalaki nanu kope ya nana Buduba abeta beta e position nyoso o mutaza kobenga batu ba bipolaire o nanyo nana Buduba benga ka batu ba bipolaire ye mwasi azanga position aibi koboya mobali te. Mutu nini ya beta yete na nene na kare ya ba journaliste wana. Mutu nyoso azako sa beta beta kaye. Mesika eloko Edi Badiata azako silikela. Azo mona ke mutu na ya kala nati. Azai mutu ya nanap ya kala. Me de temps ata eri ya azo kende poto. Edi azo kende poto azo baluka baturu na eko luka mwa eloko. Sima ya fali. Mwana mwasi choyo nana azozonge la kakobeta beta kabasye na ye. Yango sika Edi Badiata zana kanda. Kanda yango sika ayeko sili sango na nina kamarade. Pole lo mikolo bino moko bumbuwebi deja. Mama oyo ya nani ya nana mwana mkolo. Mwasi ya mkolo azo kende koma kamarade ya mwana mkeneti deme. Bao ezo simba teme azo kanga makaka. Sike Edi Badiata yeko lakisa keno, nga nazamu tona yeko na lenda na betaka. Bieka za mwana mkeme na kolakisa yeke, na melaka bankoro. Atuti deme na yeko aforsa kie, oya libozo aiza kia koforse. Mea oye kontinu wana eza laki deja basirasi bapesi yeke no yo bako peso lupe mba bako peso mpifo na nivo ya F victimi ko banga te. Yango sika bandiko beta nani oyo, bandiko zua. Deme pona kanda ya nani oyu ya nani ya natilo kole po azako bimakaka na yango za ko pese kanda soki akandisi likambo wana posami bomazo kende ka ko beta mutu nyoso okuta na balabala kanda yango wana pe na ba entourage wana pe makambu ya sima roma siya makambu ya sima wana erenye makasi na grupe wana makambu ya kisima ro pesa sima mama pesa papa pesa sima ekomi korenye na grupe wana Thierry Mombaya nazoyela yo webi esika oza okomi kozua tala esika ozalaki de mwa pase tala esika okomi lelo toyebi makambu nyoso wana. Bota la komi mafuta. Akomi kozwa eloko ya sima. Mbongo oyo mbongo zo sala makambo ebele anko lelo mikolo to koma pe na demokrasi muta kosala eloko alingi. Shoa ezate vipe zo simba te na nivo ya Congo. Sika batu bakomi ko chauffer batu ba simanteri mibali bakomi ko pesa ba simanteri. Yango ba Thierry boza komona ye wana basi ba nini ba promettre poto baza ko be cimenterie deja za ko panzana
baza ko pesa pesela ye yena deme deja basi basire bango poto bozo mona sika bango mi balende bazo kota na kare ya ba F victim ba nani oyo ba Ken Piana nani oyo ba kanani mususu ya la voix du peuple wana balongoli e pe azobi mamalembe malembe se bomoni bazobi mamalembe malembe mikolo ekomi makambo atu ya cheri yeske komi tour ne po bango deja basirisa bango ba bambuta basirisa bango deja sima baba simanteri sika ekomi tour ya cheri yepe bakomi ko jota e sika bango nde bakoti na kare na mukuse bango nde bakoti na kare mikolo e. So mouvement wana eza mouvement donc eza ko travailler na makambo moko po bo comprendre eza makasi ngana ko expliquer bino sika na ba video ta musi ya lobby ndenge nini kuna eza ko travailler eza ko leka parce que makambo ya musique ko bia mais wana za ko lobela kanda ya edi badjata onga ikanda soki ayo ki kanda motema basi lelo akomi ko zwa kutu banini ba crise motema na eza ko popé suma kila bien que pona ba crise ya bo crise ya jalousie entre bango ezande crise ya jalousie yango nde za ko boma penza za ko panza nini foyer ya ediza crise ya jalousie esika ejazo kende pona na ebike edie za kende na ba poto azo bukuta kuna basi misusu azo bukuta bango bie yepe sima kuta azo ko bukuta sika mabe ya nana ebiko kontrole place ya ko kende te azo kende ko bukuta ba nati lokole azo bukuta ba Charlie Prince azo bukuta yesoki oye kaka soki bobi makala ba ex na ye kaka nde bato oyo ye azongela kaka soki edi ba data zate lelo sika edi tellement ki ayoka mingi na bakanda oyo esala ke atika mwasi na ye na bana izole kaka boye yango na bino bato ya F victim boza ndenge nini bino nyonso boza na kosia kopesa falite parce que boza batye ba désordre mutu neti edi pe atika mwasi na bana boye kaka ba aventurier lelo sika bozomona sika bozomema makambo bomemi penza fali na désordre entourage ya fali ekomi salite il faut fali asala réorganisation ya entourage na ye po boye na bokoma neti bamilisie misusu aussi la mabe parce que na façon oyo makambo za kokende ezo pesa lisusu te mutu ya carrière ya charisme ya fali azala entouré na bato oyo baza penda ba inutile makambo oyo mutu oyo asali edi badjaka eza na sasi te okende kobimela pena un obetaki nanu mwasi na ko na force et puis au commissaire copine na yo pona kaka mwasi na waza ko bima pena banani ba sie na eska yo o récupérer camarade ya mwasi na yo sika lelo yo mwana mwasi sika lelo na za ko mitu na aza ko yo kanenge ni ye mtu abenga ka batu ba bipolaire ye sika za wapi po ya boya ka mtu te ye nde ifoza la bipolaire ya solo po ya boya ka mubali te atanga soki na ye ya kolinga ndenga na makasi ponga na kolinga ingana za tonto ya bana na kikolinga mwasi ya boyete me yesika mutu neti na tilo kole azoleke chaque jour soki mutu abuti musala azo matana ndaku abeti na noturu kuna abukuti ya leki Charlie Prince pia koya yo za wapi to bukuta mwasi ya boya kake ngai lelo bomoni ba realite ngana za koyebisa bino toujours bo sabone na chino bota lesika na zo la kisabino bota la ba image na za kopese la bino o nazama be pia boye ata bino moko image ya boye na pese la kabino kaka boye bo sabona kama sivement na chino yo bo koto bo partager bo aime ba video ba tebele pe batalaka e pesa ka pe ba sentiment ya bien naza mutu na bino naza tonto ya bana boyebi bien que naza chouchou de tout le monde especteur du net ngai donc toza dans les bobo continuer ko s'abonner bo partager bo liker ba vidéo on est dans les bobo donc ba émission mususu za koya parce que ngai naza netif marté fayulu na tika kalikambu te so na bandi yango na tika kango te tina suka en tout cas na ko tika vidéo na ba nati kango kala ba 10 minutes awa po tala kaka ba nini memoire pe zo tonda ya kamera
na tikala nanu kusomba nini extra kamera ya nini memoire ya reserve to haute isa 128 non déjà 56 memoire nango ya kamera ya Canon oyo na ezoto nga po ba video isa na kati ebele na zo sala ba video misusu kaka ya ndenge mususu pe nazo bakisa pe ya oyo na biso. Donc, mémoire aux arts autour de Kalami, la monique et autour de l'iPhone, n'a zone à l'onda, n'a côté sa bamba vidéo, n'y a sous na laptop, na ordinateur, et puis n'a continué la ba vidéo, lobby tant que ma collègue, même la bille vidéo moussous. Ce bosan a si je bonina lobe la botia pour n'a zana basige belé, botier na koloba, et ça au tien à tien. En tout cas, je vous aime trop, la ligne bino trop, bino batu à France, Belgique, Suisse, Nouvelle-Zélande, Australie, Canada, Mobimba, na Winnipeg, Manitoba, Ottawa, Toronto, Colombie-Britannique, Norvège, Danemark, Suède, Finlande, bino bana Irlande, bino tout, bat monde entier, bana Chine, bana Afrique, Djobourg, Angola na lingi bino ya trop. En tout cas, on est dans les bobo, continuez de s'abonner, de supporter chez nous. On sera toujours là pour vous et à la prochaine. Je vous en prie.